Bonjour, bonsoir. Balande émission Chaotech, Chaotech, Chaotech. Chaotech émission na bino oyo elobelaka masano ya box, MMA, judo, karaté, catch. Chaotech elekaka na chaîne na bino As TV Sport. As TV Sport eza chaîne na bino ya YouTube ya sika oyo bobanda ozwaka makambo ya sport ya Congo, Afrique pe monde entier. Nasi bao bakotaki bomonaki toyambaki Madame Shakira oya catch na émission na biso na As TV Sport. Tolakisaki pe bakomba ya judo oyo ezalaki championnat ya Tchangu. Tolakisaki yango awa bamerveille ezali koya ebele na chaîne oyo. As TV Sport eza spécialement mpona sport na biso ya Congo pe basport ya monde entier koya koexplike makambo nini bachampionnat oyo elekaka na monde entier. Yango tolobi As TV Sport. Nga naza mingi spécialisé na makambo etali box, MMA, judo, mais bokomona pe journaliste na biso Fidel Bazwo oyo aza na Kinshasa, ye akozala spécialisé na makambo nyonso tu ya sport etali Congo Kinshasa. Fidel Bazwo akobanda kozwela biso bainformation sur judo, box, catch, MMA, mukumbusu, jujutsu na Congo Kinshasa, bachampionnat nyonso ekobanda koleka awa. Ngai nde na bando pesa mingi bainformation ya sport international. Bobosana te football pe ekobanda kozala awa. Émission ya lelo eza présenté na nga moko mishonoka aspect spirituel bopeto na nzoto pe na molimo. Bato mosusu bakotuna chaîne na biso ya As TV Media ezali. As TV Media totiki yango kaka mpona politique ya mboka. Soko oza na posola na mamba politique ya mboka oke na chaîne na biso As TV Media. YouTube na biso ya As TV Media etikali kaka mpona politique. Pourquoi tokaboli? Parce que algorithme, bato bayebi algorithme robot ya YouTube alandaka selon contenu oyo boza kotia na YouTube. Yango tobaki to séparer sport ezala kaka chaîne nango moko spécial. Bozomona toza pena na babone te. Soko ozotala nga nano sabone te, merci tokopesa no eza osabone na As TV Sport. As TV Sport alelo naye koexplike batu top 10. Nangi nalobela top 10 ya poids lourd ya monde. Parce que batu baza ko batu mingi balingaka box, mais bazoyeba te banani baza na top 10. Top 10 na poids lourd ya monde ebele bazali koyeba te. Yango bamoure ya box, bamoure ya sport, naye koexplike bino top 10 ya monde. Tokomeka pe koyiba ata mwa muke ata tokenda ata na top 15, mais mingi mingi tokolobela top 10. Banani baza na top 10 na poids lourd lelo na monde. Avant nanu tobanda nakopesa ba information. Avant nanu tobanda nakolinga napesa Avant tobanda nakolinga napesa ba information ya box ya poids lourd ndenge nini ezali kotambola. 2026 oyo tokoti Ajit Kabayel abundaki deja. Tolobelaki yango na émission oyo nasalaki ya sport. Soko tali kuna na YouTube na biso okomona émission nasalaki guerre entre Martin Bakole na Tony Yoka. Nalobelaki makambu ya 2026 oyo Ajit Kabayel abundaki. Na 2026 oyo bakomba nini toza nango? Deontay Wilder, l'américain Deontay Wilder na asi boyebi ye. Américain Deontay Wilder azalaki programme abunda na Usyk. Usyk asengaki ekomba, makambo nyonso ezalaki na table, ezalaki na marche, mais to sutuka boye Deontay Wilder asigné akobunda na Derek Chisora. Derek Chisora na bengaka nyama netumba anglais akobunda na Deontay Wilder. Bakobunda le 4 avril oyo, bakobunda na O2 Arena awa na Londres. Ezali mama na komba. Après ba défaite ya Deontay Wilder azongelaki abundi mwa de komba. Tokotala eloko nini Deontay Wilder akomemela biso na ring le 4 avril contre Chisora. Bobo sanete Chisora azokokisa 50 komba banda box oyo eza 50e komba na ye. Alobi soka bundi 50e komba na ye akotika box. Tokotala eske soki abeti Deontay Wilder eske akotika box, parce que soki abeti Deontay Wilder akoki kokende mamo na titre mondial. Eske akotika box to akokende na titre mondial akoma na 50e komba, 51 komba, parce que alobaki akotika na 50 komba,
mais combat ezali makasi bakobunda Chisora Nyamanetumba bakobunda na Deontay Wilder le 4 avril na London O2. Tyson Fury après avoir kokende na retraite alobaka tiki box. Tyson Fury azongeli box. Tyson Fury akobunda le 11 avril. Akobunda le 11 avril akobunda na Netflix. Mais sal nan balobi te, mais komba na ekozala na Netflix. Akobunda na nani? Akobunda na Makhmudov. Makhmudov aza nani? Makhmudov azali russe. Azali boxer russe, mais avandaka na Canada. Namona ba boxer russe mingi bavandaka na Canada. Makhmudov apola kaka 2 combats. Apola na mutu moko pe apola na Ajit Kabael. Azali na force de frappe. Autaki pe ko gagner anglais moko to bengaki David Allen. Donc combat après avoir kobima na retraite na Tyson Fury kozongela boxe akobunda na Makhmudov aza géant engambe tokotala ekosuka ndenge ni eske Tyson Fury aza kaka na technique wana, aza kaka na mayele wana ya boxe, aza kaka na mouvement wana ya boxe pona kokima force de frappe ya Makhmudov. Daniel Dubois boyebi apolaki contre Usyk na moment Daniel Dubois azoluka combat, mais combat epai ya Daniel Dubois ezali toujours na tâtonnement. Daniel Bumba combat eza na tâtonnement bazoba air moko. Daniel Bumba abunda na Ajit Kabael. Bazoloba air moko abunda na Zile Zhang. En tout cas toza na confusion. Non nous tozwi ba information te, soki tozwi ba information ba contrat esigname nde tokoyeba Daniel Dubois eske akobunda na Ajit Kabael to akobunda na Zile Zhang chinois. Boyebaka ke Ajit Kabael pe aza koluka abunda na Usyk. Touti kozwa pe information mususu Usyk champion des champions. Usyk azobunda na Andy Ruiz, mais eza kaka ba rumeur ndenge baza kosolola, mais ba contrat nanu eza confirmé te. Baza koloba ke Usyk akoki kobunda na Andy Ruiz lokola alingaki abunda na Deontay Wilder, lokola esimbaki te balobi Usyk akobunda na Andy Ruiz. Andy Ruiz bao bayebi boxe te to bao bayebi boxe. Andy Ruiz bobo sanate akomaka champion du monde tangu abetaka Anthony Joshua. Andy Ruiz azali premier mexicain akoma champion du monde ya poids lourd banda boxe banda. Premier mexicain akoma champion du monde ya boxe ya poids lourd. Nde tozali kolela peke Martin Bakola akoma premier africain to premier congolais akoma champion ya boxe ya poids lourd, mais malheureusement esalami te, soki mpe kosalama nzambe kaka ayebi. Moses Toma oyo balobi azali futur heavyweight. Moses Toma oyo balobi azali futur heavyweight. Moses Toma ifale abunda awa na janvier, mais akobunda su na janvier te, komba na bango ekomi na mois de mars. Moses Toma aza na test ya makasi na Franklin. Soki aganye Franklin ye nde bazobake azali jeune oyo akomema biso na bilengi ya poids lourd na mikolo ezali koya ndenge tomonaki ba Joshua, ba Tyson Fury, ba Deontay Wilder ye nde azali remplaçant na bango. Sikoyo test ya makasi parce que Franklin oyo Moses Toma azobunda na ye akweyaka te, apolaka kaka na bapoint. Nanu mpenza bakwesa ete KO boye, apolaka kaka na bapoint. Oyo bazotala ke eske Moses Toma akobeta Franklin KO? Eske Moses Toma nana kenda 12 round te? Eske akokende 12 round na Franklin? Eza premier test ya Moses Toma ya makasi. Bobo sana pete Ajaba Efe. Ajaba Efe oyo bakendeki nil na Martin Bakole. Ajaba Efe akobunda na Charles Martin. Bao bayebi boxe te. Charles Martin azalaka champion du monde IBF. Oyo tobengaka na français IBF. Premier ceinture Joshua azwaka abotolaka yango Charles Martin. Depuis Joshua abotola ye ceinture ti lelo azalaka su na ceinture te, azali ancien champion du monde. Bakokutana na Ajaba Efe. Dati nanu bachete me ba contrat esi esinyami. Tokei na boxe basi bobo sanate Clarissa Shield. Clarissa Shield ona baka mwasi nzoto mwasi makasi. Clarissa Shield azana mama na combat na Francho le 29 février oyo. Le 29 février oyo Clarissa Shield azana mama na combat, me boyebaka ke mwana mwasi oyo Francho aye na tembe. Alobi akosukisa Clarissa Shield, akobeta Clarissa Shield,
akobotola Clarisse Achille ba ceinture wana nyonso tu yenda kokoma champion ya bana basi na poids lourd. Tokotala le 22 février soki Franchon akoka kobeta Clarisse Achille po Clarisse Achille nana beta mate Clarisse Achille yaza kokokota se kokokota bana basi na ndenge ya kosakana te. Bobosana pete tokozanga kopesa bino information te Tyson Fury akendeki koyekola mwa taekwondo alekaki na club ya taekwondo alobaki ka air nyonso ka esprit ya box akende pe kosala mwa quelques démonstrations ya taekwondo. Komba moko ebundaki lobi onde nazosala ya samedi oti koleka Jarel Mira boyebie aza boxer moko alingaki kose drogue trop mais likambo moko esalamaki na ringi lobi esekisi mokili mobimba. Jarel Mira nzoka nde azalaka mama na libandi tala libandi ya monene abamba suki kobamba ndenge tomonaka Koffi Olomide abambaka suki sikoyo Jarel Mira ntango babeti ye likofi suki wana nyonso abambaki emati likolo libandi nyonso emonani na asi boza komona bato baseki na réseaux sociaux mobimba kaka yango na yango ke donc suki esote na likofi aleye moko amoni kaka moyen te alongoli suki yango abwakeli yango public. Pona kosukisa na ba information mwana na biso Jami Tikevi mwana maître Chikeva aotaki kokoma British champion d'Angleterre abimaki champion d'Angleterre après avoir kobeta Fraser Clark tanga bete azwaki pe ceinture ya monde IBO International Boxing Organization IBO malgré ceinture wana penza eza penza reconnu te mais bapesaki quand même yango mais ceinture est important pona ye ezali akomi champion d'Angleterre oyo tobengaka British champion azwi Lozandel belt wana en tout cas na reva nazwa yango natikala kozwa yango te en tout cas tokumisi mwana na biso Chikeva ndenge azwi ceinture wana esali plaisir ya trop kasi akodefendre titre na ye ya champion d'Angleterre oyo tobengi British champion. Jami Tikevi akodefendre yango na Fisher azali mwana moko avanda na baronfol bazali kaka bagénération moko onga namoni bango namoni Jami ndenge azobunda komba amateur namoni bafisha nde bazobunda bakomba amateur lelo bakomi professionnel esalinga plaisir bakobunda na Fisha. Jami faut défendre titre ndenge tolobaki yango na Mohamed Engambe tolobaki yango na Mohamed Engambe il faut défendre titre wana ata 5 fois après okota na top 20 ya monde ekosala biso penza plaisir parce que ezali komotive bana na biso basala sport bana na biso basala boxe oyo bazali kobotama na mboka oyo ndenge tozomona bana ba Nigeria bazali kodomine na bagane. Bobosana te mwana na biso Elliot Elimasi mwana ya maître mwana ya Miblo système à coup d'œil Elliot Elimasi abandaki carrière na ya boxe bien mais komba ya suka abundaki azalaki komene premier round deuxième round troisième round minute etikalaki na suka mwende erreur yobi ka boxe ezalaka kaka erreur moko okoki kopola na erreur moko azwaki likofi moko esalaki ke déjà tala kaka akomi professionnel sika atravaillaki trop kobanda premier round ti ba quatrième round aye kozwa likofi wana apolaki yango te kobia apolaki yango mpona souffle mpona kolemba mais arise, a bounce back. Moi, na biso obunda le 13 février. Tokozalana pona ko supporter yo. Elliot Elimasi tokozalana pona ko supporter parce que ezana batu na koyebisa yo Johnny Nelson oyebi. Johnny Nelson apola premier, ceux qui 3 combats na liboso. Mais ti ayaki kokoma champion du monde. De fait wana e motivé yo, de fait wana na yebi ke ezo rise yo o mata lisusu makasi o nazaki nango ya lelo yango tosengi na ba sportif nyonso ya monde atier osalaka boxe karaté MMA jujutsu contacter biso tokoki koyambo pe na émission soko za na Kinshasa to na poto benga biso musala no salama osalaka toyeba kolobela yango mpona kotombola sport ya mboka na biso n'importe quel sport tozali wana mpona bino toseka sikoyo tokokota na top 10 nalingi na présenter bino top 10 ya box na biso toyeba banani baza na top 10 boxer moko pe na moni ya sika na asi ya Poland kombo na ye Muraka Gassiev abunda 33 combats asala 2 défaites et puis abeta 26 KO. Moses Itoma mwana oyo Moses Itoma oyo tozolobaka futur champion du monde
soki a gagné Franklin na mois de mars oyo Moses Itoma yende akomi espoir ya box ya monde yende mutu akomema charge ya box ya monde eza combat difficile na Franklin. Moses Itoma aza classé 9e na monde azali anglais. Moses Itoma abunda 13 combats 0 défaite 0 nil abeta 11 KO aza na 11 KO Moses Itoma. 8e na bango Joseph Parker na asi boyebi Joseph Parker azali batu ya mboko ya nini. Joseph Parker azali mutu ya New Zealand. Joseph Parker azali New Zealandais abunda 36 combats 4 défaites 0 sala nilité abeta 24 KO. Joseph Parker koma ipenda numéro 1 après Usyk alaki mais depuis kaka polaki asali chute libre Joseph Parker akomi 8e. Adjaba Efe oyo asalaki nil na Martin Bakole. Adjaba Efe amati makasi atiki Martin Bakole na se. Adjaba Efe akomi 7e. Adjaba Efe 7e na monde nigérien abunda 20 combats asala défaite moko nil moko abeta 14 KO. Filip Igovic aza croatien ya Zagreb. Filip Igovic azali boxer moko expérimenté ye penda azwaka makofi aza ko résister aza na 19 combats défaite moko 0 nil abeta 14 KO azali 6e na box ya poids lourd ya monde. 5e tokomi na 5e na monde Tyson Fury. Botala Tyson Fury akitaki me azongi na 5e ya monde. Tyson Fury aza moma oyo 5e na monde abunda 34 combats apola 2 asala nil moko abeta 24 KO. Tyson Fury azali 5e na monde ya box ya poids lourd. Nani abimi 4e Daniel Dubois aza ko garde kaka poste ne ya 4e. Daniel Dubois azali 4e na monde ya poids lourd. Daniel Dubois abunda 22 combats asala 3 défaites et puis asala 0 nil. Na ba défaite wana poli mibale na Usyk apoli moko na Joe Joyce. Daniel Dubois aza na ratio ya KO na ye record eza makasi abeta 21 KO. Fabio Wadili mwana oyo aza na expérience amateur te asala penza combat abunda amateur te ayembala moko na boxe professionnel mais asali exploit yango babi ndeko to mitikaka te to ko sous-estimer te yango wana ntango namonaka maître Baina judoka international ase sous-estimaka te atoza nani ye alobaka ke ye azali judoka très fort donc azali nyama netumba maître Baina ye asinyaka mutu nyonso tu ye alobaka ke ye akondima défaite na ye mokolo kaka mutu akolalisa ye soki nano olalisi ye te ye animaka défaite te. Fabio Wadli asala boxe amateur te yango wana ndeko to mitiaka na esika na biso neti nga mo mishono kaka na bake soko ozwi likofi na nga moko tan droite soko telemi en tout cas seko oza pena na mâchoire soko oza na mâchoire te okende hôpital mpo mingi bazwa makofi na nga na mboka oyo bagenda kolamuka na hôpital 4 jours aliaka te 1 semaine aliaka te basakanaka na boxer te mpo likofi oyo nga na kobunda no kobeta yango bambinga 10 fois obeti nga banzete banini mais soki nazwi yo na hyperket nazwi yo na crochet en tout cas yebaka okende hôpital wana okobika na okutu te. Fabio Wadili asala na ye eloko te eloba nango maître Baina judoka international alobaki mission noka aspect spirituel bopeto na nzoto pe na molimo 100% nzambe nga maître Baina soki nayaka mboka oyo penza bomwana en tout cas mbe naza champion du monde na boxe to na judo to na sport nini donc parce que alobi ke même alobaka aza prêt pour signer donc botala Fabio Wadili petit oyo asala boxe amateur te oyo babengaka novice mbala moko ye na professionnel abeti lelo oyo aza champion du monde aza na titre ya WO ye mutu aotaki kobeta Joseph Parker abeta Joseph Parker babunda 20 combats na Joseph Parker 0 défaite asala nil moko kaka
nil moko. Abeta 19 KO. Et puis aza résistant Fabio Wadli. Agoti sikoyo teso bazolukele adversaire nanu amonani te. Tokotala soki adversaire amonani, tokoyeba soki Fabio Wadli aubunana nani. Fabio Wadli azali anglais, mwana ya mboka o Angleterre na province ya Ipswich. Fabio Wadli akomi champion du monde tangu abetaki Joseph Parker. Usyk fallait pas bunana Usyk. Usyk azwi ceinture abwaki. Tangu Usyk abwaki ceinture, bazwi ceinture wana bakomisi Fabio Wadli champion du monde. Donc ba promote akomi champion du monde sans bunda combat parce que combat ne fallait zalana Usyk. Lokola Usyk alingaki te, ba botoli Usyk ceinture, ba pesi yango Fabio Wadli. Agit Kabayel allemand kurdish. Agit Kabayel azali allemand d'origine kurdish. Agit Kabayel azali na deuxième position. Agit Kabayel en tout cas tipo yo biso to kontaka na ye. Tipo ya go beta ba boxer ebele ba bangake ba Tyson Fury, ba Joshua, ba Usyk, bazolinga kopesa opportunité te. Na momo yo azali na 27 combats, aza na 0 défaite. 0 nil. Bolimbisi abeta 19 KO. Agit Kabayel ya bandakana na abeti ba Frank Chances, abeti ba Kiba, abeti Zile Zang, abeti ba boxer ebele oyo bato basatandaki teke akoki kobeta. Abeti penza ba boxer ya makasi ebele, mais aza kozwa chance te pona kobunda championnat du monde. Toza kosenga kaka batiela ye championnat du monde na Usyk totala soki Usyk akokweyisa ye. Numéro 1 ezali Usyk numéro 1. Usyk numéro 1 yenda kangi penza masolo ya boxe. En tout cas depuis abandaki kobeta banglais, abeti Joshua 2 fois, abeti Fury 2 fois, abeti Dubois 2 fois, abeti Chisora mbala moko na poids lourd. Donc tanga bandi poids lourd na ye, poids lourd ne bakomba nyonso mingi abundi yango na banglais. Abundi na Dubois 2 fois, abundi na Tyson Fury 2 fois, abundi na Joshua 2 fois, abeti bango tu, abeti pe na Chisora. Apart kaka abundaki komba moko na Amerique. Mais na moment oyo aza na ba ceinture nyonso te parce que ceinture moko babotolaki ye oyo ya WBO, oyo bobenga WO ya poids lourd babotolaki ye, yango bapesaki yango Fabio Wadli. Nasir nangaki nalakisa bino kaka top 10, top 20 ya ba boxer ya monde po mingi baza na connaissance penza ya makambo boxe te. Nalingaki nalakisa bino top 20 ya boxe ya monde ya poids lourd. Top 20 na asi bomoni tobani na 20e tito yoko suka na premier boyebake ba boxer nini o baza ko régner na top 20 mingi pe baza na kalate bako kende ba retraite parce que ba agi esi e pusani. Pona lelo ezalaki plaisir ya kosoana bino ya ko expliquer bino top 20 ya monde po bo comprendre wa bino ndeko na bino mishonoka aspect spirituel bopeto na nzoto pe na molimo. Soki nano s'abonner na As TV Media te, cliquez cloche. Soki nano s'abonner na As TV Sport te, cliquez cloche en notification, s'abonner na As TV Sport parce que ba merveille ezali koya ebele parce que tokoyamba ba grand maître judo awa, tokoyamba maître afuluta. Semaine prochaine, ba yebi maître fuluta na matete tokoyamba semaine prochaine vidéo na ekozala parce que to salie émission moko spéciale documentaire ya maître fuluta ayebisa biso ndenge nini na bundana ba japonais, ndenge nini judo ebandaka na Congo, banani o barenyaka na époque na ye. Maître fuluta azali moko oyo entraînant maître baina judoka international. Petit papa ya Nyarkos Olandi top 10 top 20 ya ba grand boxeur ya monde. Alain Konga topesi mbote esika ozwami na Paris. Boliston noka tobosani yo te. Gili Bilolo napesi yo pe mbote. Baye nyonso balingaka Micho noka Papa Selio na France. Papa Selio atikaka ngai te kopesa nga bakonzi. Modeste Kalala na Croydon. Modeste Kalala yayo bambote yango wana na bosani te. Dani Mava yayo bambote yango wana bato nyonso basutenaka Micho noka. En tout cas napesi bino bambote. Ba merveille ezali koya awa ebele nde tobi tokoyamba maître afuluta azali grand maître ya judo. Toko benge kutu maître afuluta te fo to benge grand maître parce que
ndenge tomonaka na Chine ba maître baali ba grand maître baali. Donc maître Fuluta akoya kobetela biso masolo ya judo awa na chaîne na bino As TV Sport. Bozala toujours branché, s'abonner, partager Dani Mava, kolemba ko partager te partager émission Modeste Kala la partager émission Modeste Kala na Croydon na bosanyo te batu nyonso balingaka mishonoka aspect Blanchard Maïza topesi pe mbote bisika ozwami Dienoka Mobutu to bosanyo te fait devora na Kinshasa na pesi Cordon Yves na pesi pe mbote oazo sala musala kitoko Cordon Yves Mbuyu yenda simi masolo ya sport na Kinshasa elongo na journaliste na biso Fidèle Bazo. En tout cas makambo koya aya merveille parce que ekozaka be mission te toko ba organiser pe ba combat ya judo, catch, karaté, boxe, MMA, jiu-jitsu awa makambo nyonso ezali to sengi na bana poto o balinga sport o balinga ba soutenir musalo to kosa ba projet to zali na organiser ba combat boko contacter na numéro wana Union fait la force to travailler biso nyonso esika moko pona kotombola sport na biso ya Congo démocratique. Pona lelo ngana bino tosuki awa KO Tech. Cette fois-ci, Bakoguma Mutu Zambe, ozali Zambe atango nyoso Zambe nelonga ozali Zambe oza kosala ozali Zambe atango nyoso Malo, you are there for me My Lord, you are there for me Malo batikali nsima na moto